VideDuPublic.com. Ezotalema Afrika, Amerika, Europa, Asia, AVDPB. Ezolandama Afrika, Amerika, Europa, Asia, Come on. AVDPB. Yeah Ndeko na nga naza koyebiso Ndeko na nga. Merci na balandi ya Vie du Public TV ya ye moko hein, boss de boss babi mobali ya mandefa pembe Didier Masuk eza émission na bino oyo bolingaka toujours la Diva Chou live ya ye moko la barbine de la presse babi adresse kaka ndenge changer nango hein, mais eza toujours ngai oyo bomesana kolanda hein, na ye lisusu hein, place ya sika quoi avec votre émission la Diva Chou live oyo esalaka bino ba bien eyambelaka bino ba artiste comédien ba événement ebele elekaka na mboka oyo balakisa yango toujours na kati ya émission oyo. Lelo toza na actrice na bino oyo bolingaka mingi hein, Prefina oyo bosepelaka na ye, bosengaki toyambela bino na kati ya plateau na biso lelo. Là, je tiens à remercier celui qu'on appelle Wilson Songa. Oh, ça la kena bima bien na miss na bino. Botala nga bosepela nga bien. Ah, diva en tout cas, ma futa ebimi toujours. Je tiens aussi à remercier Bogos na bino nyonso bolanda nga na kati ya plateau na bino. Il y a la Diva Chou live là, je demande à Wilson afongola déjà caméra. Tout le monde a invité na biso oto yamba na mokolo na lelo. Bonjour Prefina. Bonjour Diva Chou. Bonne santé. Très bien. Surprise na biso esali yo ndenge nini to invité yo toyamba na plateau na biso, tu te sens comment? Bon, en fait na sepeli makasi ya ko répondre na invitation oyo, donc c'est ça. Bon, tobetama masolo naboyi kotuna yo après Fina auta wapi parce que esi batuna tuna tuna yo yango mbala ebele, tokotaka mbala moko na makambo yango kaka nde ezalaka. Prefina ozongi Top Vision. Prefina banda azonga Top Vision nano tomoni film te. Prefina asali nano topatrouille na bafilm ya Top Vision, tomoni nano Prefina te. Banda Prefina asalaki émission, alobi ke Prefina azongi Top Vision, mais kaka éclaircir balandi ya Vie du Public bacomprendre pourquoi Prefina azosala baémission te et azosala plutôt bafilm te. Qu'est-ce qui ne va pas? Qu'est-ce qui se passe? Non, problème eza te, problème eza yango te. Naozela kaka bientôt là, je vais commencer à tourner bientôt là. Bomona bama ya sika, basurprise ebele naobima na style na jeu mosusu. Donc bientôt là, je vais tourner na Top Vision. Okimi noko échappatoire mpo bino bozala bomona elongo moko eza na se wana, mais yo okimi na yango tellement obangi na yo kaka batéléspectateur baloba ye mosusu ah, Prefina boye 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 toni. Nabangi eloko te, nabangi nanga te. Nalobi nde vérité, nalobi nde vérité ke na tourner nanga bientôt là, je vais tourner. Donc tout a été déjà arrangé, donc na retourner nanga. Prefina, merci beaucoup pour la réponse na yo. J'espère que balandi ya Vie du Public va comprendre ba Prefina lobi bien ke azozela accord. Donc bientôt là akosala bino film bien, aobima na face mosusu. Prefina, meka koexpliquer biso nanu to comprendre. Ntango balobelaka yo Prefina une fille orgueilleuse, tu te sens comment? O colérique, esalaka ndenge nini ntango ovandaka mpena otali balandi bafanatike na yo soit non, Prefina azalaka vraiment boye, ah, Prefina akwakwa affronter bato te, ah, Prefina akimaka bato, ah, Prefina amimonaka, ça te fait comment? Esalaka ngo eloko te parce que naza bongo te. Baloba naza orgueilleuse, je ne suis pas orgueilleuse. Naka orgueilleuse te, naka humble, yamba mutu nyonso, mais yamba mutu nyonso. Peut-être bamona nga nazalaka un peu trop dur. Pourquoi? Parce que nalingaka bêtise te, naka sensible na bêtise. Une fois kaka olobi likambo oyo nga nasepeli nango te, na aplikaka toujours banini makambo mosusu, tu comprends? Na orgueilleuse te, naka colérique te, mais nalingaka nde bêtise te. Bafan na ngai oyo olingaka ngai, nazalaka colérique te, nazalaka orgueilleuse te. Naka nde trop dur envers bato oyo basalaka trop de bêtises. Donc je supporte pas de bêtises, j'aime pas de bêtises, c'est ça. Merci beaucoup, Prefina. Mais quand on expliquer biso film oyo osala na nkombo ya Tribune de réflexion, oyo tozwa kaka juste, je crois, 1, 2, 3, 4 suite ezala te ti lelo, ezokeja ba 4 mois, 5 mois. Eloko nini esaliki tozwa suite te? Bato bavandaka boye, suite ya film eza te, film esuka kaka bongo. To ozoprépare kokotisa yango ou bien etikali kaka bongo? Mais kana koéclaircir biso, mpo totali yango, toyoki bafani, baloyance, bafani baosenga suite eza te, suite eza te. Tomoni Prefina azobouge te. Bon, en fait, film ya Tribune de réflexion, soki nakataki yango, c'est parce que baacteur mingimingi balongwaki, babayaki kotourne film wana. Yango nakataki film wana, mpe nayokanaki te na site oyo nanakotisa yango. Mona esalaki nakata yango. J'espère que na bajour oyo ezoya, na osala film wana du début jusqu'à la fin nango, na obandela yango du début jusqu'à la fin nango, mpe na okotisa yango na basite mosusu, c'est ça. Nini esalaki boyokana te na site yango, to nini esali te ke baacteur balongwa kaka mbala moko boye? C'est que peut-être comportement na oyo ezalaki mabe envers baacteur wana balongwaki, to comportement na oyo ezalaki mabe envers mokolo site? Bon, koloba comportement, c'est trop dur. Soki comportement ezalaki mabe, c'est trop dur. Ezalaka accord tosalaka. Soki accord esimbi te, totikaka, totika. Peut-être toyokana bien te na mbongo, totiki na biso. Oleke tozwa na baproblème, j'ai bon de ya kokata relation wana, kokata accord wana. C'est un peu ça. Bon, presque baacteur oyo bandaki kojouer na film wana, baza bao bazalaki baprincipaux ya film, bazalaki, baza baacteur ya site wana, tu comprends? Donc na kati nini? Contrat. Contrat wana, baacteur bango mpe bajoue na film wana te. Apesi nalingi te nasala tike o acteur boye ya film bakufaki, asalaki boye. J'ai bon de laisser ya okata film wana, puis continuer na baacteur mosusu. C'est un peu ça. Sikoyo ozocompte kokotisa yango na site nini? Nakotisa yango, nabeta baporte, nabeta baporte. Site ya liboso nga namonaki mpona beta porte eza film Ariashu TV. Na salue de passant Ariashu TV, Ariashu Luyeye na kati ya Belgique, napesi yo mbote. Donc bientôt na nakota, naobeta porte epa na ye. Soki akoaccorde nga chance wana, nakotisa film epa na ye, c'est ça. Ok, merci beaucoup, Prefina. Meka nanu koexplike biso rêve na yo ezalaka nini tant que actrice, hein, actrice comédienne. Rêve na yo ezalaka nini na monde ya théâtre? Qu'est ce que tu penses osala nini, babilo mwa mabongo? Meka nanu koexplike biso. Bon, nga nazala na barêve na nga, eza ebele, eza vraiment ebele. Soki Nzambe aprête biso vie, apesi biso mpe bamoyen, na osala centre moko ya mpona kosunga de personnes vivant avec l'handicap, puis kosala Nollywood moko boye oyo baartiste, na Nollywood mo baartiste bazalaka, mpona asala bafilm mo bacinéma, tu comprends? C'est ça. Merci beaucoup, Prefina. Wana eza rêve na yo, mais kasi kokoexplike biso mauvais souvenir na yo na monde ya théâtre, parce que chaque personne na domaine nyonso azali, aza na mauvais souvenir na ye. Biso mpe toza na bamauvais souvenir na biso na badomaine oyo tozali. Yo mpe eza de même. Donc oza na mwa mauvais souvenir na yo oyo eza esalaka yo bien te, à chaque fois otalaka bien na baye nanga mambo yango. Donc meka nanu koexplike batéléspectateur ya Vie du public oyo ya ye moko ya boss de boss, babi mobala mandefa pembe, Didier Masuko, que je salue. Bon, pour ne pas ofongola vraiment dossier eleka, tofongola histoire eke molai molai, mauvais souvenir na nga na monde ya théâtre eza kokosela nga likambo. Moni likambo oyo osali te, bakosi oyo babi osali yango, mpe bayini so na baartiste nyonso. Donc place esalaka nga mpasi nde yango wana. Deux fois, quand je na raisonne yango na air mo, nalelaka na ba: "Ah Seigneur, mpo na nini nakota na monde oyo?" Naloba mpe avongo: "Mpo na nini nakota na monde oyo?" Il fallait nasala na nga makambo nasalaka na classe, nasalaka mpo nga asala gestion informatique. Il fallait nakende na basociété moko, naluka na nga mosala nasalaka, mais nakoti monde art. Mais pourquoi ça? Tu comprends pourquoi ça? Mais tellement to tondima komema kulusu, faut tosupporter nyonso. Je supporte tout. Na, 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 na bolobi mabe mpo na nga, nga natelemi, napoli maboko, napoli bilamba, je continue le chemin. Mabe yango balobani? En fait, et c'est pas important ya olobango boye. Po toyeba, eza mauvais souvenir. Ntango olobi ke bakoselanga makambo, bakokosa mpe makambo, Prefina ayebi biki daka makambo, mais ntango mosusu tozolobela mauvais souvenir, kopesa biso badétail. Biso sinon bakoselanga makambo, nafinga mutu, bakoselanga makambo, nayiba mbongo ya mutu, bakoselanga makambo, nasala do makambo eza ebele ya kokosela. Opesi biso mwa éclaircissement, tozala na mwa bacompréhension sur ça. Nasuki kaka wana. Jamais okosukisa biso wana. Faut expliquer biso mwa ndambu, to comprendre, tozala na mwa idée. Bon, en fait, je ne suis pas là mpona na banda kolobaka bamabe oyo bato basala, oyo bakoselanga makambo mpona boye, mpona boye, mpona boye. Mwa ndambu kaka po tozala na mwa. Le fait nde balobaki moko oyo nalobaki Prefina, baloba bana Prefina, Prefina aza ndoki, tu comprends? Baloba Prefina aza ndoki. Nalela, nalela, j'avais dit que j'abandonne, mais babi baloba mabe mpona kasi bakuta mpo nango te, bakuta na kati nango te. Ntango natelemaki na popoli bino booloba, nga naoleka. Baloba le chien aboie, la caravane passe. Donc naoleka na nga, je fais ma vie, naosala mosala na nga, c'est tout. Merci beaucoup. J'espère que balandi ya Vie du Public vont comprendre mpasi ya Prefina. Babi motu nyonso oyo azwa mpasi alaka na facilité ya koloba ngo te, encore aza na mwa badifficulté ya kos'exprimer, mais je pense que bocomprendre bamakambo yango oyo bakosela ye. Prefina, étant que actrice, artiste comédienne, tozoyoka mwa banungunungu moko boye, balobi eza je baosala bino, bazoboma baartiste comédien. Qu'est-ce que tu as pensé sur ça? Po tomona ke baartiste comédien bakufa mingi. Nalandaki dernièrement émission moko boye, baolobela sujet yango, balobi non, eza jeu baosala baartiste comédien, balekisaka bango. Qu'est-ce que tu as penses? Jeu par rapport ndenge olekisa bango, parce que la mort, c'est naturel. La mort, c'est naturel. Soki moto akufi parce que temps na ye ekokaki, akufa, akufi na ye. Je nini baolakisa ndenge akolekisa baartiste nani? Bah, là, là, moi, je sais pas. Moto alekisa baartiste te, c'est la mort. La mort, c'est naturel. Toute personne est mortelle. Moto moko to akotikala éternellement, ocomprendre? Esalaki, oui, bien sûr, baartiste balandani, bakufi, mais c'est la mort. Moko asala accident, moko abeli, akufi. Nana olekisa moto? Nana olekisa moto? Soki Nzambe apesi accès wana te, nana olekisa moto? Donc c'est que moi, je vais dire que la mort est bel et bien naturelle, tu comprends? Toute personne, toi ba, toi ba mortel, toi ba immortel, toi ba mortel wana. En tout cas, na oloba place wana, bakosi, bakosi, parce que moto akufi na ye, abeli, akufi. Prefina, mais quand on peut expliquer biso, bon, tu que chaque personne aza na ba meilleur moment na ye na mosala na ye oyo azali, comme je viens de dire tout à l'heure là, na ba mauvais souvenir ya misala nyonso. Donc mais quand on peut expliquer biso ba moment nini se sentant vraiment bien na monde ya théâtre, et puis nini epusa yo ntango ovanda na ndako, eloko moko epousse yo te, nga fo nakota mosala oyo? Mais quand nanu koexpliquer balandi oyo bazolanda biso na Vie du Public TV bacomprendre. Bon, elo esalaki na tout d'abord, quand j'étais trop petite, nayeba toujours nga na osala nga art dramatique. En fait, ntango naokola, papa ayebisi nga: osala nini? Nayebisi papa nga na ozala artiste, na otanga na INA. E ntango papa aye okufa, mama acompliquanga makasi mpo na ye. Alobaki bato basalaka théâtre baza bandumba, surtout basi bandumba basimbaka bakisi. Mais nayokaki ye te, tellement que art wana eza vocation na ngai. Malgré nasalaki gestion informatique, mais ntango nasilisi classe na nga, tellement que nabaki nga na kozala toujours artiste, yango lelo nakomi artiste. Mpe elo epousse nga mpe nasala théâtre na ndako na esengo. Ah, mama, esengo, nasepela na niveau zéro. Nayaki mwa moke to naotala groupe Salongo, to naomona ye azojoue bacalme na ye wana, badouceur na ye azalaki nango wana. Yango epusaki nga kona binga mpe fo nazala nando naza artiste, najoue lokola mama esengo. Yango lelo moni nga nakomi nanga artiste, ata mingi bamisusu baolinga nga, bamisusu baolinga nga te. Donc je suis fière de mon travail. Oyebisi biso te bamoment ya bien oyo se senta vraiment na monde na théâtre, oyo mpena oloba bi nazalaka na raison ya kochoisir domaine oyo naza na. Bamoment bien eza ntango namoni yango na vie na nga, nabi non, j'ai raison d'être artiste. Ezalaki moment oyo nakendaka Dubai, donc na déplacé, donc bana bota na bima mboka nanga te, mais ce jour là nabima na mata avion, nakende. Donc esepekisanga makasi, nayaki na esengo makasi, tu peux pas imaginer. Nayaki na esengo makasi, makasi ya makasi, eleki même na jour nazwaka diplôme d'état na nga, mpo na aéroport bayebi nga ke non, ya un certain mutu moko abimaki, mutu moko azongaki, akoti. Donc esepesanga makasi. Donc souvenir ya bien na vie na ngai yango wana. Nakenda Dubai, nakota, natambola, natamboli na Dubai mobimba. Donc je suis fière de ça, donc je suis fière d'être artiste, c'est ça. Merci beaucoup, Préfina. Tokomi presque na suka ya émission na biso. Yebisa biso artiste nini to actrice nini oyo okendaki kotala na semaine passée, po bolobaka so toyembi bino na émission, bolobaka toujours que tozalaka na barelation ya bien, biso na biso toyokanaka, rancune eza te. Parce que oyebisa biso, ozala vraiment clair et puis ozala na vérité, artiste comédienne nini yo otalaki semaine passée? En tout cas, Irène Buibui Kwanda ya na ngai, nakende kotala semaine passée. Donc natalaka ede ya basemaine misusu, mona kolala boye, nabengi ya telefone ya Irène, oya na ye na natali ye, tolie, toseki. Soki yoka eza nazwi na nga moni, nake na ngai ya na ngai, nalinga ko makasi ye, natalaki chaque jour. Wani bato mosusu te, kaka ye ka chaque jour, mpo boza mpe ebele? Ayiki mo makila ti so makila ebeti ebeti e bazalaki mibale. So natali bubu te, natali Ariashu. Sikoyo Ariashu pepo déjà esemi atakenda na ye déjà. Donc natikaka na Irene Kwanda Buibui, makila na nga ya ebeta nango, efrappa yango, monaki na otala, totala na biso na ye. Merci beaucoup, Préfina. Tokomi presque na suka ya émission. Tala caméra, yebisa bafanatique na yo mwa liloba moko po tongi tokabwana na badédicace, mpo nayebi ke bino bozangaka mabanga te, boaloka biso tozangaka badédicace te. Yango wana nde vie. Mes fans à moi, nalingaka bino makasi, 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 rien à dire. Bientôt là bosepela na babilo ya sika, bamama ya sika, baja sika. Donc Préfina azojoue, nazojoue chel mwasi ndumba. Donc nalongwe na kolela, nakoti na, na vineur ya loyenge, loyenge, loyenge. Donc bozala dessus te. Napesi manager na nga mbote, Aristote Kitambala depuis France. Napesi Eric Kabongo le code babi plus 1 États-Unis, donc yende yende le code. Pourquoi pas à mon père spirituel, Kitenge Timothée. Je salue aussi Ariane Luyeye depuis Belgique, na mon papa, mon papa, mon papa d'amour, mon papa d'amour, Didier Masuki. Donc à toi aussi, Wilson Sony, je vous aime beaucoup, merci. Merci de m'avoir suivi à travers votre chaîne Avis du Public TV. Yemoko Babi, Didier Masouk, Bala Mandefa Pembe, les boss de boss. Tozalaki na artiste comédienne na bino Préfina oyo asepesaka bino. Baquestion oyo bopesaki, topose, totuni ye, arépondre, bozwi baéclaircissement na bino. Continuez toujours à suivre votre mission, La Divachou Live, ya moko la barbine de la presse. Babi awa mabanga eza te, bo renouveler abonnement mpo bozwa na bino mabanga mpo. À part bato ya Vie du Public, équipe technique momba ya Vie du Public, na remercier, na remercier su mutu te. Donc ntango yo oza na mposa libanga, Divacho abwaka yo, seke faut futa abonnement ya sika mpo expire. Bayebi bakomeli déjà programme na yo esili. Merci beaucoup na bafanatique oyo balingaka nga, na baoyo balingaka nga te. Bino nyonso, napesi bino mbote. Na baoyo baofinga, na baoyo mpe baosepela, bino nyonso, napesi bino mbote. Continuez toujours à suivre votre émission. On se retrouve à la prochaine fois. Bye. Et totalement.